Merci bandeko, nayebi ke bato ebele ntango bakomona ndenge nalati teni oyo na kiti navandeli, bakokanisa lokola naza kocelebre sortie ya Pascal Evêque Mukuna, notre papa pasteur. Alors bana nyonso ya Fibo, merci, papa aza deja libanda, tokoyeba oyo ekoya na nsima. C'est toujours la voix de papa Maoka Fwa kosengisa na se. Bana ya Kini, bana ya Congo, bana ya Brazza, bana ya monde entier. Yaya, lisolo nazobetela bino yango oyo. Ndeko moko boye ake kotala bandeko na ye. Ntango ake kotala bandeko na ye, kota akendaki, akomi kuna ake kokuta bandeko na ye baza te. Akutani na yaya moko boye na quartier. Yaya wana ayebisi ye, lokola bandeko no baza te, outi mosika, toke namatisa yo na bisi, na koyebisa chauffeur ke oza baba. Comme ça, chauffeur amema yo ti na destination, akende kotika yo. Bandeko, mwana mobali wana pe alobi, ah yaya, c'est une bonne idée, mema ngai tokende. Bandeko, bake na mwana mobali wana, bakomi na ye na mutuka. Yaya wana ayebisi chauffeur, alobi, chauffeur, aide biso, mwana oyo ayaki kotala bandeko ne awa mais akuti bango te, mais ndenge omoni ye boye aza baba, mema ye okomisa ye ti na destination, comme ça tokoyeba ndenge nini tokosala. Bosungaka, mokili ezalaka ndenge wana. Bandeko, chauffeur alobi, oh eza problème te, matisa ye na mutuka kuna akende. Yaya, bamatisi mwana mobali wana oyo akosanaki baba na kati ya mutuka. Entre temps receveur akendaki kosomba mwa cigarette na ye, ayebaki te ke makambo oyo nyonso chauffeur asololaki na mutu libanda. Receveur aye bandeko. Tango receveur aye amati na kati ya bus, apesi depart, babandi kokende. Bandeko, babandi kokende, babandi kokende. Bakomi kokoma pembeni ya destination, bino moko boyebi ba receveur ya Kisasa ndenge bazalaka, babwaki vocal, sangisela nga mbongo na kati. Bato nyonso babandi kosangisa mbongo na kati. Chauffeur aye ko se rappeler que non, ndenge naza boye, bakotisilaki nga mutu moko na kati kuna, aza baba, receveur azalaki te. Faut na signaler receveur po ayeba. Bandeko, chauffeur mbala moko abwaki cri. Oh, ndula, ndula, signaler corps ranger kuna na sima, eh? Petit moko boye bakotisaki kuna na mutuka, aza baba. Bandeko, bino moko boyebi kaka ba receveur pe ndenge bazalaka. Mbala moko atuni père na boulot. Oh, père ya boulot, baba yango aza wapi? Bandeko, mwana mobali wana oyo avanda deja na identité ya baba, place avandaka atomoli mosaka alobi ngai yeyo. Bandeko, basimba ye na bisi. Bandeko, merci, c'est la voix de papa Maoka. Nkolo, longola ngai bomoto, lakisa nga bonzambe na yo. Bomoto ekweya, bomoto ekweya. Bazwaka Nzambe, bapesaka na moto. Abraham azwi Nzambe, apesi na Izaki. Izaka azwi Nzambe, apesi na Jakobe. O yango biso tosengi bonzambe na yo papa. Au nom de Jésus. Mokolo longolanga bomoto, latisanga bonzambe yaya. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Kala longolanga bomoto, nalata bonzambe yaya. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Bomoto ekweya, bonzambe mata yaya. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Mapesa bomoto elongwa yeye, bonzambe mata yaya. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Tika tobeta lindanda ye, milimo ebika lelo yo. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Bomoto ekweya yeye, bonzambe mata yaya. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Na bonzambe na yo e, mama Sara abotaka Isaka o. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Na bonzambe na yo e, mama Ana abotaka Samuele o. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Na bonzambe na yo e, makasi na biso nde mabondeli. Longolanga bomoto, Alleluya, latisanga bonzambe. Daniele na libula bankosio akomaka nkosio. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Oh, na bonzambe na yo e, linda na Daudi ekangoli Sauli e. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Na bonzambe na yo e, Dawidi akweyisa Goliato. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Bomoto ekweya ye, bonzambe mata yaya. Alleluya. Longolanga bomoto, latisanga bonzambe. Na bonzambe na yo e, nzete ya Mose ekabolaki mai. Longolanga mata yaya. E na bozambe na yo e Joseph alimbolaki ndoto ya Falo. E na bozambe na yo e Joseph alataka bokonzi. E bomoto ekweya ye bozambe mata yaya. Estere liboso ya roi ye alataka bonzambe. Ngai mwasi kotanga makila na nsimbe na mba na Yesu napiki. Eh, bomoto ekweya yeye bozambe mata yaya. Eh, na bozambe na yo e jetie alataka bokonzi. Profete Eli liboso ya bala ye alataka bonzambe. Eh, bomoto ekweya yeye bozambe mata yaya. E na bozambe na yo e Petelo abendaka moniama. E na bozambe na yo e Bartime amonaka Nzambe na ngai. Aleluya. E bomoto ekweya yeye bozambe mata yaya. E na bozambe na yo e Lazalo asekwaka na lilita. Bitumba libota ekweya ye bozambe mata yaya. Misato de kulusu moko azalaki Nzambe, eza Yesu, eza Yesu. Tika nalata nanga bonga na sotawa nga na sote. Nkolo nayini epa na yo, nalingi nalata elamba na yo, nalingi nalata matoko, nakoma mosali na yo papa ye. Ngai nalata nanga lelelele, tika nalata nanga lelelele. Ngai natiki kuluna, natiki bambiase, natiki milangwa. Ngai natiki kuluna, natiki bambiase, natiki banyonso. Tika nalanda nanga bonzambe. Ale tika nayeba nanga Nzambe nanga. Tika nabina nanga. Tika nayeba nanga. Eh, eh, eh. Yo nde Nzambe ya nyonso. Nkolo nanga. Bonzambe lebongi mpo nanga. Yaya nanga, eh. Nabengaka yo yaya. Yaya, eh. Yaya. Bapekisi yo te, bakangi yo te, bino na yo. Ozambe na yo papa elongoli minyoko na ngai. Ozambe na yo papa esilisi bapasi na ngai. Ozambe. Profete Eli azwi bonzambe, apesi Elize. Tika tolata bonzambe mokili mobimba.